Na première partie ya l'Union fait le Congo ya mokona lelo tokolakisa bino spécial Bukangalonzo oyo batu ebele bamitunaki bakestion mpona koyeba Bukangalonzo eza nini. Nyonso wana bokoyeba yango na l'Union fait le Congo ya mokolo ya lelo. Ndenge bino moko bozali komona na bilili awa tozali na mboka poto te, tozali na mboka Amerika te, tozali na mboka Australie te, kasi tozali na mboka monene oyo etonda kita mboka oyo ebengami RDC et plus précisément na mboka Bukangalonzo. Bukangalonzo epai wapi Rais Kabila Kabange alobi il faut tosala bilanga. Oh bandeko babolingo tina nini ye alobi tosala bilanga. Est-ce que na mikolo mileki tosala bilanga te? Te. Tosala bilanga po ete tobundisa bokono ya nzala. Kobundisa bokono ya nzala ekosala ete mboka na biso tolia totonda. Tango population akolia kotonda, akoza na bonne santé, akosala mosala, e mosala wana ekomema biso na développement. Siko tozali komituna lisusu, bilanga yango ekosalema ndenge nini? Ndenge ezali kosalema na tango ya kala, kosalela bisaleli oyo tobengi ba makwangola, Congo, to machete te. Kasi bilanga yango ekosalema na ndenge oyo tomonaka na kati ya mikili ya mindele. Yango wana mosala wana ebengami agriculture mécanisée. Yango wana Papa Kabila Kabange abengaki mwana ya mosala ya bakongole oyo biso nyonso toyebi na kombo ya Papa Matata Mponyo. Alobeli ye asomba ba machine oya kafu po na kokokisa makanisi oyo azali na yango. Na tour na ye Papa Matata Mponyo abengaki pinga na ye oyo babengi troika stratégique. Kuna bazwaki mokano ya kosomba ba machine ndenge na ndenge oyo ya kosala mosala. Kutu ba machine oyo bino moko bozali komona tozangi ata kombo ya kopesa yango. Pe lisusu na kati na ba machine wana bokokuta machine oyo ezali na ba esika ya kotia ba engrais. Pe ba engrais wana ezali kotia na tango misala ezali kosalema pona kobongisa mabele po ete mabele epesa milona oyo ya kitoko. Mais je crois que le progrès est fondamentalement basé sur la transparence, sur l'efficacité, sur la foi au progrès. Donc ces mots sont très forts et encore une fois, moi j'ai toujours pensé que l'agriculture est le seul secteur qui peut nous libérer tous. Il n'y a pas d'autre chemin. Nous ne serons pas libérés par le secteur minier, nous ne serons pas libérés par quelque autre secteur, mais l'agriculture constitue le secteur qui peut nous libérer tous. Comme ça a libéré le pays développé, comme ça a libéré les économies émergentes, et comme ça peut libérer les économies comme les nôtres qui cherchent encore l'émergence. Peli susu bino moko bozali komona ba avion ya muke to petit porteur ezali kopanza kisi na kati na bilanga monene oyo maboko na bato ekoki kokata te pe oyo mosala yango ekosalema na maboko ya bato te. Peli susu bozali komona awa ezali na machine oyo ezali kopanza mai na kati na bilanga monene po bino moko boyebi bouleversement climatique ezali mbula enoka te musala ya milona ezali se kokoba eza na tango ya mbula to na tango ya saison sèche. Awa tozali komona machine monene oyo ezali kokata bilanga na esika ya maboko ya bato bazali kosala na kati na bakongo pe na tango ya kala ezali kosalema na bangombe oyo bazali kobenga ba chari de bœuf pe awa bazali komona mino ebele oya ba Congo ezali ko balusa mabele pe na ngonga muke etando monene ya bilanga ezali ko katama na esika ete bato basala mosala na mikolo ebele pe na kati la bolembu. Kasi awa Papa Kabila Kabange atie machine po bitando minene ekatama pe milona elonama. Sikoyo awa bozali komona yemoko Premier ministre Papa Matata Mponyo aye kotala mosala lolenge nini esalemi liboso ete
Yemoko Rais Kabange akita sur terrain po ete amona nini oyo salami na kati na mosala oye akanisaki kosalela bana congolais. Sikoyo toyoka nano na mosala oyo salemi bandeko na biso balobi nini. Nzi ya mboka Joseph Kabila Rais Sisabidimbu ya lobi ngai na kotika bana wana te bakomemela biso na tangi manyoko tokomema yango nguba mbwengi masangu bangrin ekosenga eya pona tina ya misala na bino. Sikoyo awa lokola tolobaka sombele suka bisanga borobo suka bimbele yemoko wana Rais Kabila Kabange aye kotala mosala nini oya kanisa kipe apesaki mosaleli ya ba congolais Papa Matata Mponyo. Invite monsieur le gouverneur de la province de Bandundu c'est par des actes que vous parlez. La seconde étape se déroulera à l'intérieur du parc et consistera en la visite guidée du parc et au lancement officiel de la République. Sikoyo bozali komona yemoko Rais Papa Kabila Kabange azali komata na kati ya mashini monene pe kosimba yenda yemoko pona kosala mosala o yemoko asilaki komanyola na kati na makanisi na ye pe kotia yango ekoma réalité. Ndenge bino moko ozali komona na kati ya bilingi bilanga eleki monene atako babengi bato koto po ete babuka milona oyo esalemi ekokuka te yango wana yemoko Rais Kabange asimbi yenda azali kusikoyo kubuka milona pe lokola bozali komona wana ezali na machine oyo ezali kobuka milona pe machine mususu oyo ezali koyamba milona oyo ezali kobukama na machine ya monene pe bozali komona milona wana masango esili kokanolama pe ezali kotiama na kati ya mzungu oya monene ya mutu ko ezali na pembeni. Nde emonisami polele ete Papa Matata Ponyo asili kolonga na examen na ye pe lokola mindele balobaka on échange pas l'équipe qui gagne tala lolenge oyo Matata Ponyo alongi na examen na ye oyo epesamaki na Rais Kabila Kabange examen yango tala lelo na mokona lelo esi ekokisami bozali komona bino moko masango oyo ebukami na kati na bilanga ekanolami pe mbuma yango ezali kokota na kati na mutuka monene oyo ezali pembeni utokala tozali kokata bilanga pe bilanga yango ezalaki monene te lokola bilanga oyo pe yango ezali kosalema na mosala maboko kasi lelo ekomi agriculture modernisée agriculture oyo ezali kosalema na mituka lokola tomonaka na mboka mindele na poto na Amerika to na Australie yango ezali lisusu tembe te ekomi réalité oyo tozali ko vivre yango na kati na mboka Congo pe programme oyo manaka ese salemi ete ekosalema na bituka nyonso ya ba province oyo ya sika ya mboka RDC. Bandeko babolingo ndenge bino bako bomoni awa Papa Matata Ponyo alongi na momekano na ye kasi sikoyo ifo aleka na etape oyo ezali kolanda tozali komituna soki akolonga te akolonga te etape yango nini po ete milona oyo touti kobuka oyo yuti kobuka masikoyo ezali milona oyo biso ba Congolais tokolia tokosilisa te kasi ebongi te ebeba pamba milona wana ezali destiné po eleka na industrie yango wana etape oyo epesami lisusu pona ye lokola momekano po ete asangisa bakumu to bato ya mayele oyo ya babengi bango batroika bango balobaki nini po na mosala oyo Rais Kabange apesi bango lokola momekano oyo elandi na momekano ya liboso. Il a été décidé la création de 3 sociétés distinctes, l'objet de la cérémonie de séjour. Dans le cadre de la création de ces 3 sociétés, il a été décidé de créer d'abord ou de reconduire la société du parc agro-industriel de Bukandalonzo qui sera chargée de la gestion et de l'aménagement du parc, qui jouera le rôle de régulateur
aussi bien des acteurs qui viendront investir sur les sites et de toutes les activités qui y seront développées. Cette société a des actionnaires. L'État aura 85% et la société Africom Commodity aura 15%. La deuxième société, c'est la société d'exploitation du parc qui aura comme objet principal, comme la dénomination l'indique, l'exploitation du parc, la production, la transformation des produits agricoles, végétaux, des produits animaux. Et la troisième, cette société, le capital social est réparti à raison de 70% pour l'État congolais et 30% pour la société Africom Commodities. La troisième société, c'est le marché international de Kinshasa. Comme son nom l'indique, elle aura en charge la distribution et la commercialisation de tous les produits qui seront développés sur le site. L'actionnariat de cette société est réparti à raison de 50% à chaque actionnaire. Voilà brièvement, Excellence, la quintessence des statuts que nous aurons le privilège de signer tout à l'heure au nom de la République. Awa lokola bino moko zali komona mikoloto ezali kotiama na kati na mikanda pe ba société misato etiami pona kokoba na mosala oyo ebandaki. Awa tozali komona na sima na mosala oyo esalemaki na Troika bato ya mayele bazwaki mokano ete ba société misato ekende kokoba na mosala oyo esalemaki pe bango wana basangani bazali kotia mokoloto na kati ya mikanda pona bokobi na mosala oyo ebandaki pe kokende kokomisa yango na suka. Awa bolanda balobi nini non? Encore une fois, retenez cette image symbolique d'aujourd'hui. Retenez aussi la mémoire de Weston Churchill. Merci. Bien. Alors, monsieur le ministre, vous êtes le meilleur. Hein? Il manque quelques champagne. Lors de la récolte. Lors de la récolte. On le fera lors de la récolte. Demande le champagne. Après bakoro wana bino moko bomoni et komi tout il y a 3 sociétés wana mama e bangope bami kotisi na kati ya mosala ba créer marché international de Kinshasa. Marché international de Kinshasa nde nini nde esika oyo production ya Bukanga Lonzo ekobanda kotekama na Congo pe mokili mobimba. Voilà tina nini papa Matata Ponyo azalaki invité po nakoya kotala na miso ndenge miso ba Congolais tolobi kumona na meso po ete tokoma ba Saint Thomas tolingaka susu ya koyoka yokate mais tomonela biso moko na vision tomonela biso moko na miso. Messieurs les membres du gouvernement de la République, distingués invités, mesdames et messieurs, à vos qualités et rangs respectifs. C'est pour moi un grand honneur de souhaiter, au nom de son Excellence, Monsieur le gouverneur de la ville empêchée, la bienvenue à toutes et à tous, à l'occasion de la cérémonie officielle de lancement des travaux de construction du marché international de Kinshasa. C'est donc un grand honneur pour moi, ministre de l'Industrie de la République démocratique du Congo, membre du gouvernement de la République, de prendre la parole à l'occasion de la cérémonie officielle du lancement des travaux de construction du marché international de Kinshasa. Awa bozali komona papa Matata Ponyo yemoko
atie première pierre ya marché international de Kinshasa. Bandeko ba bolingo, bandeko ba congolais. Pona nini tondimaka te, tondimaka pe bato. Awa, biso moko tomoni na miso, polele polele, papa matata ponyo, alongi momekano, oyo Raisi Kabila Kabange apesaki ye. Papa matata ponyo aza kokende tina suka ya ba objectif ya mokonzi ya ekolo Joseph Kabila Kabange. Après marché international, bandeko ekomi tour ya marché national. Yango Bukangalonzo eza rêve to tuba ndenge elobaka biso ba congolais. Non, eza kukuta eza solo. Eza masango na biso na mboka ba patisa masango na kati mboka awa ya ville de Kinshasa c'est dit ya masango moko motunyo so tu fois somba yango age masango wana ayebage masango nene saka. Eza masango moko ya malamu. Faut vraiment to sepeng nango ndenge na kati ya ville de Kinshasa Congolais no surtout ala facilité au so masango wana age masango wana po eza masango vraiment eza malamu trop. Te na moni ke eza réalité ngai na uti kingasa na eti na Pascal a pona lukango pe na komi na sombi. Te eza makambo ya solo, eza lokuta te eza ya solo. Eza lokuta na makambo nyonso wana baza koyoka. C'est-à-dire peut-être retard ba mona ki eza sous retard te, les lotos za siko sur le marché. To moni yango en réalité. Yango nazo simba na uti o sombango blanche na 10 kg 7000 francs congolais. Balanda te bilanda landa biloba loba. Ba mona si réaction yango na sombi na 10 kg 7000 francs congolais. Discours ya mokonzi mboka lobaki ki no révolution de la modernité. Yango to mona misu ni na kosemba ezate mais to ka ki ke ke wapi mais yango to mona misu na Pascal yango biso tuzo ko somba. Ya pena merci mingi na mokonzi mboka na initiative azuna gouvernement na ye. Merci vraiment mingi. Yango Bukangalonzo eza ni na kosemba te. Wa yebi te ayako na Pascal. À mon avis, kosomba prix pesa abordable. Bon, ngape na mona kaka za kilo kuta mais tangu na ye ko mona espace yango liboso na yaki na visiter na moni pesa la eza nango malamu. Eza pena makamba solo ndelelo na ye na ye ko somba ngo eza nango pe bien mais ba continuer lisusu ba effort ba continuer lisusu makasi. Eza laisser ngo pona biso. Ezo sunga biso pena mingi kuna mikolo ba courir comme pasi. Pour ça, 2 semaines, 1 mois pour ça, la carte, ce qu'on plus avantageux ma casse. Va continuer sous ma casse, puis des ailes, ma casse. On mène bisoba ma coco boye. Toye bisi persita a forcé, a taba fingi, a taba tongi, a forcé, mais piri a tie, na bisoba veve, izana moi di colo. A kiti sa moi moke, pote bakiria toye bele. Ali sabana mboka. Nzala ekoti sikoyo tozomona soko afunguri ba commune nyonso asadi boy nzala yeko diminue masango ya mboma ekumi likolo soko yepa kiti si mwa muke tokosomba tokolia nzala eza lisusu te. Ya solo rêve ekomi réalité. Na cadre ya solidarité africaine, 2 ou 3 personnes bakoki kosomba saki moko ya masango ya Bukangalonzo pona ko partager. Ya solo Bukangalonzo ekobikisa ba famille ebele na kati ya République démocratique du Congo. Bon pour le gouvernement eza nango idée malamu abakisa lisusu be espace. Omoni awa ba mingi nanu pena ba découvrir ngote. Ce qui moyen kozala lukasu moi site moko boye afongola tami balé misato kozala malamu. Po batu mingi bazana no ba yebi nanu te. Faut pas faire un peu plus de publicité pour les camingi na télé, bah tu vas comprendre, bah il y a peu place à réseau ya, dengue bah tu vas au somba et cause à la malam.